Ah, venganga. Nabondeli yo, pardon. Nakoni na suka, nabuta mwana mobali. Mwasi na nga liboso abotika babasi. Ya mibale pe abotika bana basi. Donc naza na posi héritier. Mutu akozwa bomengo na nga ntango nakokende. Kolela te mwana bankoko bayoki. Bapesi solution makambo na yo. Euti na mboka milimo. Balobeli ngai ki oadopte ngai. Nakoma mwana na yo ya mobali. Nini vinganga? Na adopte yo. Nga naza na posa bébé, naza na posa ya mwana moko biologique, héritier na nga biologique. Nalobi siko nga na mobali te. Tala mandefu na ngai. Tala nzoto na ngai. Yo lingo sela ti 20 ans ti bébé na yo komela. Ngai yo héritier na yo, papa. Nango bingo da papa. Bakata nga deja, na da après. Mais papa, bino bosana na mukolo na ngai. Nakobisa basi na nga nini? Tongo na osonga na mukolo we na ndaku. Nakobisa bango nini? Webisi bonga te. Na mwana yo bota nga tamu waki na ba 12 ans kusundolanga. Père. Bisa bonga bongo. Adopte ngai na oza mwa malamu.